na ndenga ideology et de Flash TV pa yi kwa to yambaye maboko akofungwa na mwana oyo abota misika bakalikuni na yete et de Flash TV po ba flash o mona na bena na ndenga finzena ndenga scantus ozwa bena ha na ndenga lilasi kwa et de Flash TV to flashe bango kwa et de Flash to yambaye maboko akofungwa na likuni na moto te mwana moke azalaka na jalute kwa mwana bebe balingaka e partout to lingio et de Flash TV et de Flash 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 flashé bango kwa na ndenga scantous tozo flashané ka kwa mwana ya biso moko to sali na maboko to formé na ndenga zolozina et de Flash TV CWL José de Londres facile à garibi lambe bele andimina na ko mangana na di to tuti bango kuna tala ndenga ba palangane kwa di palangana yonde tembe de tembe yo Bobby kolo image hein do ozano mwindu me abimisi yo choko frappa ozano pembe me abimisolo kwa do metis hein do et de Flash TV so lingoye ba masolo ozana posa ki o ba filmé na mariage na yo na anniversaire na yo na fête na yo tout donc et de Flash TV azana 3W et de Flash TV biso ba super en italien lo to confirme en haut donc et de Flash TV yo allô mama et ma solo eza ya koinda eza ya kobeba balobi et de Flash nda balobi et de Flash nda yo boyango yo nani balobi site o ekrangi ma solo et de Flash allô voilà ba image ya kitoko so moninga mail la reine de Lausanne na telemi na mbinga mwa silokola ngai don non le deux flash donc c'est que bo ali kolobo wumela et deux flash et deux flash ta cause et deux flash